ingeta, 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 bokota, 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 la famille, awa dossier sur dossier, awa affaire sur affaire, awa makambo sur makambo bande konanga, awa makambo ya moto moto, awa makambo ya sukaina, awa dossier sur dossier bande konanga, kolala kolamuka, na makambo kolala kolamuka, na ya somo kolala kolamuka, na mokili mawate kolala kolamuka bande konanga, na ba dossier sur dossier. Ezo sala pasi na motema, ezo sala pasi ya makasi, ezo sala pasi surtout pour na mboka na biso. Grande ma joie de vous retrouver encore cette soirée, surtout sur notre chaîne Étoile Lune Inès TV. Salut, salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo toye lisusu bande konanga kandenge na yebisaka bino soki ma dossier ezali na koya, soki ba dossier ezali te moyen ya koya ezate ezalaka bongo. Donc à chaque fois que bomonaka mama Étoiline ye wana caméra eza polele, cela veut dire que makambo ezali. Bande konanga avant na ya kokota na mozindo ya makambo na biso ya lelo ekozala malamu et encore malamu mingi na ya nanu ko sensibiliser bande kona biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota peza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez et ko sala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu ya balinda, bambote na madame Gracia Mpoi, na pesi bambote na mama Lisi Mpitu ya balisi, bambote nanga na mama chérie, mama d'amour, mama Eugénie Zemanga. Na pesi bambote na yemoko la parisienne ya Tongo, madame Judith Diampo Visa, bambote nanga na Franesse NM, Francielle NM, et pourquoi pas leur tonton international, tonton Amos Kazadi, et sans oublier madame Jenna Kazadi, na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. La famille to landana nu sport yo na zozonga sima pona koya ko continuer analyse na biso. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambe, qui mobile salakate, pe ezamu kie, mama azo sepelate na mbetu, na gavke, la muki, feti zongi, ba mama ona ba problème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, ata, okomi na 65 ans, mama, okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobakate, mokulu makasi, tope alalakate, tozali na solution, na gavke, bona loposo, totikali simate, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya bamba, hoteli lokola lilala, uniforme, tozali na gamme complète, ya copacola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama, olingi ovindisa dolo pesima, sans opération, benga biso na lombango, papa, mama, yo oyo otungisama mi na maladie, hémorroïde, interne, dopé, externe, yoka, na 2 jours ya bamba, omoni changement ya solo, et bongo, ona bokono ya, diabète, AVC, tension, dopé, obésité, gavker, Golo solution, perte de poids naturellement au coco ta salle de sport Théo, na kisi ya comprimé, pe injection, na gavker, au zongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre. Na gavker, oko sepela.
La santé n'a pas de prix. La famille, quand ndenge toyeb sarabino, bate la santé na yo. Soki oko bate la santé na yo te, mutu moko te akotikala ko bate la santé na yo te. Yango eza toujours ya motuya, eza toujours ya malamu en tant que mutu koyeba ndenge nini ya ko bate la santé na yo. Yango bandeko nanga, good news, bonne nouvelle, sango ya malamu, Gavker aye na ba solution ya oyo surtout etali makambo ya mabota. Toyebi ke kilelo oyo la plupart ya mabala ezokukufa likolo ya mabota. Mama zobota te, papa zobota te, mingi surtout biso bantu ezala kaka mwasi azana mabota te. Sko mwasi pe de son côté akomi kotala tata mwasi kuto alobaki, mama kuluto asalaki, mai nanga na sokolaki basalaki yango boye ezala ka bongo, mais tobosa na ke na domaine pe ya médical ezala kana ba raison ebele o esalaka ke couple ba koka kobota te. Mosusu ezala ka ba capacité ya mai ya mobali ezana puissance ya kotia sixième te. Mosusu ezalaka nde mwasi selon ndenge nzambe akela ye moyen asimba zemi ezate. Mosusu ezalaka ba maladie o ezana nzoto ya mwasi moyen akumba zemi ezate. Sikoyo na bakawa na nyonso bandeko na ngai yango Gavker aye na ba système ba femme porteuse. Pas seulement ba couple ata ba single, ba singleton. Soki omoni ke mobali peut-être de ton côté olingana ko bala te mais ozalaka na yo na besoin ya bana. Ba femme porteuse bazali na Gavker po na makambo ya kobala. Bakoki kolongola pe maki na kote ya mama, maki na kote ya papa basangisi batia yango na machine mwana zokola. Ka ndenge tomona Ini Edo zalaka actrice nigérienne ye atikala kukumba zemi te mais mwana na ye akola na machine. Eza bongo don ba option wana nyonso na Gavker ezali na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lelo. Na yebi ke boza ebele oyo kilelo oyo bozo célébrer ba anniversaire na bino. Kande na lobaka toujours et encore ko célébrer anniversaire ezalaka lipamboli. Ebele baza ya kukufa, ebele baza na biso te, mais soki de ton côté nzambe azo bomba, nzambe azo pambola, nzambe aza ilongo na yo, yango eza toujours ya motuya, eza toujours et encore malamu mingi kokumisa nzambe. Yango Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko souhaiter ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lelo. Nos sincères condoléances na bandeko na biso nyonso o baza na matanga kande na lobaka toujours et encore kokufela ezalaka facilité tango matanga yaka eyebisaka nango mutu te ke nazo ya lobi kuna na kokende te. Matanga yaka na cadre nango na système nango la famille yango Étoile Nines TV aye penza ko présenter ba sincère condoléances na bandeko nyonso bakufeli mama, papa, tata mwasi, oncle, yaya, mama kulutu toye ko présenter ba sincère condoléances na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. La famille chaîne Étoile Nines TV ezalaka chaîne moko commerciale ozalaka na besoin ya business na yo ele kaka chez nous. En tout cas ko hésiter te ko contacter biso to ko solola ndenge nini to ko salela que publicité na yo eza plutôt musala na yo ezala na clientèle ya malonga, business na yo eyeba na mokili mobimba, compagnie na yo eyeba na mokili mobimba. Eza mwa bongo na système moko ya kitoko penza mingi makasi. Voilà. Tokota na mozindo ya makambo na biso ya lelo toye na mozindo ya makambo ya Joseph Kabila Kabange. Bandeko na nga ba dossier awa ezali sans plus tarder na zotie la bino makambo oyo ezo leka na parlement. Na parlement makambo pe ba décision oyo ba ekozwa po na Joseph Kabila Kabange. Eza somo, eza ya kobeba, eza penza ya koinda. Voilà. Voilà. Yango yo. Tokende nango ka malembe. Déclaré avoir le 15 mai 2023 à Kampala entendu que le sénateur Avis récité conversé avec Corneille Namba. Ils soutenaient au cours de leur entretien que le Rwanda avait un plan visant l'assassinat de son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo. Mais lui avait conseillé au Rwanda la non-exécution du dit plan
qui allait faire de la victime un héros national. Il fallait plutôt le chercher du pouvoir par un coup d'État. Toujours lors de son interrogatoire, le même Éric Nkuba a déclaré sans faire peur d'être contredit que le sénateur Alfi Joseph Kabila Kabange était en contact soutenu avec Corneille Nangaa. Alors que les présomptions graves, précises et comportantes de collaboration avec la coalition AFC M23 pèsent sur sa personne, le sénateur Alfi, prénommé, a affirmé en date du 23 février 2027, au cours d'une interview accordée au journal Sunday Times en Afrique du Sud, que le mouvement terroriste AFC M23 représente les aspirations du peuple congolais et qu'il est tort que le gouvernement de la République démocratique du Congo le présente comme un groupe anarchique, une marionnette d'un État sans revendication légitime. Enfin, toujours de l'Afrique du Sud, où il séjourne, le président a accordé le 18 mars 2025 une interview filmée au cours de laquelle il a exprimé sa volonté de rentrer au pays le 18 avril 2025 par sa partie orientale, plus précisément par Goma, ville sous occupation de l'armée rwandaise à travers le mouvement terroriste AFC M23. Sa présence dans la ville suisse indiquée est confirmée par plusieurs médias internationaux crédibles, notamment RFI, TV5 Monde, AP News, Reuters, African News et East African, par l'étude de ses proches collaborateurs, ainsi que par M. Serge Chigans, secrétaire national du Parti du Peuple pour la Reconstruction et le Développement PPR aussi, au cours d'une interview accordée à TV5 Monde. Fort de ce double soutien, le M23 a commencé à lancer ses attaques contre notre pays, la République démocratique du Congo. Les premières attaques ont abouti en date du 13 juin 2022 à la prise de la cité de Bunagana. Sur ces entrefaits, la coalition M23-AFC a cédé morts, viols, pillages, destruction et autres actes inhumains à travers la police. M. Éric Nkuba a déclaré avoir, le 15 mai 2023, à Kampala, entendu que le sénateur Alfi précité conversait avec Corneille Nangaa. Il soutenait au cours de leur entretien que le Rwanda avait un plan visant l'assassinat de son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo. Mais lui avait conseillé au Rwanda la non-exécution du dit plan qui allait faire de la victime un héros national. Il fallait plutôt le chercher du pouvoir par un coup d'État. Toujours lors de son interrogatoire, le même Éric Nkuba a déclaré sans faire peur d'être contredit que le sénateur Alfi Joseph Kabila Kabange était en contact soutenu avec Corneille Nangaa. Alors que des présomptions graves, précises et comportantes de collaboration avec la coalition AFC M23 pèsent sur sa personne, le sénateur Alfi, prénommé, a affirmé en date du 23 février 2027, au cours d'une interview accordée au journal Sunday Times en Afrique du Sud, que le mouvement terroriste AFC M23 représente les aspirations du peuple congolais et qu'il est tort que le gouvernement de la République démocratique du Congo le présente comme un groupe anarchique, une marionnette d'un État sans revendication légitime. Enfin, toujours de l'Afrique du Sud, où il séjourne, le président a accordé le 18 mars 2025 une interview filmée au cours de laquelle il a exprimé sa volonté de rentrer au pays
le 18 avril 2025 par sa partie orientale, plus précisément par Goma, ville sous occupation de l'armée rwandaise à travers le mouvement terroriste AFC M23. Sa présence dans la ville sus-indiquée est confirmée par plusieurs médias internationaux crédibles, notamment RFI, TV5 Monde, AP News, Reuters, African News et East African, par les tweets de ses proches collaborateurs, ainsi que par M. Serge Chibans, secrétaire national du Parti du Peuple pour la Reconstruction et le Développement PPRD, au cours d'une interview accordée à TV5 Monde. Fort de ce double soutien, le M23 a commencé à lancer ses attaques contre notre pays, la République démocratique du Congo. Les premières attaques ont abouti en date du 13 juin 2022 à la prise de la cité de Bunagana. Sur ces entrefaits, la coalition M23-AFC a cédé morts, viols, pillages, destruction et autres actes inhumains à travers la proposition. Voilà. Nabandi ebela batu touti kolanda awa touti koyoka eza message moko eutaki na Assemblée nationale kandenge boyebi Monsieur Eric wana bazoloba Monsieur Eric soki nkuba soki nani Eric nkuba bon c'est tout à fait normal les ba kombo mosusu tokoki ko prononcer bien eza na ba kombo mosusu pe moya ko prononcer yango bien ezate la famille pona bandeko na biso mosusu oyo bazo comprendre makambo oyo ezoleka te eza complot selon ba message o toki koyoka toki koyoka message euti na Assemblée nationale. Donc selon bango eza na complot moko oyo Joseph Kabila Kabange abandaki ko comploter ye na ce qui est encore son nom. Papa na biso oyo abomisi bato belé na Goma. Eza nani? Hey, kombo na ye na boss. Corneille Nanga, voilà, merci beaucoup. La technique na biso pour na ko rappeler biso kombo. Joseph Kabila Kabange na Corneille Nanga. C'est là ba explication donc bazo comploter basa la coup d'état. Babo manani Félix Antoine Tshisekedi. Babo maye pour que bango bakota na nini na pouvoir. Oyo eza ba explication euti na Assemblée nationale. Eza te ke non mama Étoiline mutu ayaki na ba information oyo ye moko ke eza na mutu moko abengaki pona koyebisa ke mama Étoiline tala Joseph Kabila Kabange bazo comploter te. Biso nyonso te uti koyoka awa na lakisaki bino kutu video ba video wana eza ba video moko eza aya kopanzana partout. Eza na ba Facebook, eza na ba Instagram, eza na ba TikTok déjà. Bino moko boyebi makambo na Kongo na biso soki etali makambo ya liwa ekendaka na ngombangu. Dans la minute makambo wana eza déjà sur la toile ya réseaux sociaux. Selon ba explication Corneille Nanga na Joseph Kabila Kabange bazo comploter. Ba osala ba complot na bango babo manani Félix Antoine Tshisekedi pour que bango pe basala nini bakota. Biso moko to monaka to yokaka ndenge Mobutu Sese Seko ya wazabanga akimaki na Congo. Tango mona kikaka Kabila le père azoya de son côté lobi na boyi kokufa. Parce que nenga azoya wana azoya na matata nyonso. Malamu nami kendele langa na Maroc. Yango Mobutu Sese Seko wazabanga akendaki na Maroc, les places akendaki kokufa. De l'autre côté pe Mzee Kabila le père na Afdel ezalaki groupe na ye politique parti na ye politique Afdel bango bayaki kozwa pouvoir kanenge ezalaka siko lelo oyo toye koyoka na assemblée ezata kutu teke yo makambo ya internet nde balobaki eza makambo euti na assemblée ke Joseph Kabila Kabange azo comploter ba complot wana ba makambo wana ebimaki c'était depuis le 15 mai. La famille makambo to yebate tokosukela nango wapi. En tout cas nga nazo senga mingi penza ya makasi na gouvernement na biso na Congo na biso ekozala malamu bakotaka en profondeur
en profondeur na ndenge ya kosalaka ba recherche soki bazwi batu baye koyebisa bango mwa makambo ABCD ekozala malamu basenga batu wana ba preuve toyokaki biso nyonso awa Joseph Kabila Kabange aza na Goma, Joseph Kabila Kabange akotaki na nzela ya Rwanda, Joseph Kabila Kabange emataki ekitaki. Et du coup, Joseph Kabila Kabange aza lisusu na Congo te, Joseph Kabila Kabange aza na Namibie. Akotaki ndenge nini? Abimaki ndenge nini? Pourquoi abimaki? Ezalaki ndenge nini? Mais ba information ya makasi, ya ba preuve tangible na Congo na biso ezate. Yango ezo sala ke ata ba pays mosusu soki lelo oyo Rwanda ezo ya kosakana na biso makasi. C'est parce que bayebi ke na Congo bazalaka na temps ya recherche te. Na Congo bazalaka kaka mbutu ya makasi babimisaka nyonso. Toloba ata soki Joseph Kabila Kabange abandai ko comploter. Basala Félix Antoine Tshisekedi mabe. Mais babiloko wana eza babiloko te ke no mokili mobimba nikaki yeba te. Alors, ceux qui va preuve exacte, Joseph Kabila de son côté, puis Asiliki a lobby qui non, ceux qui va preuve exacte na funda bino. Et puis, ils ont mosusu bozo pe sa ba ennemi position. Ozo pe sa penza ennemi na yo position que non, déjà wana to stoyebi, ozo comploter boy. Attention que zalki na makanisi na ye, de son côté ko lata ngwa lobby, donc ya tout oyo na kota boy, na sala boy. Ope siye position bala moko. Eza bongo makambo Congo na biso bandeko nanga ezo sala pasi yango nga nazo encourageaka toujours chers compatriotes main dans la main l'union fait la force soki bino de votre côté boko telema de notre côté pe tolali tolobi keno to bunda to sala boye to mona ke makambo na biso ekosimba mais soki tokozala ka batu moko ya kosala non parce que nga naza muluba nga naza mukongo nga naza muswahili nga naza mtu abandundu nga emataki nga ekitaki yango bomo na Congo na biso ezokende liboso te yango bomo na Congo na biso tozaka na ba dossier ya minene yango bomo na lelo na Congo na biso tozaka na ba matakita yango bomona na Congo na biso toza kaka na makambo ya mikete makambo moko kaka ya minene to travailler ensemble l'union fait la force na minute oyo l'union fait la force parce que lelo to lobi soki bitumba ekokota na Congo na biso bitumba wana ekoboma président na biso te bitumba wana ekoboma ba ministre te na bana na bango te eza eloko botiaka na mutu parce que soki bitumba ekoti président na famille bakobima libanda mboka ba ministre bakobima libanda mboka ba ope bazana ba mbongo na bango bakobimisa bana na bango na ba famille na bango mais ba o bakotikala bazana ba mbongo te nde bakufaka ba innocent o ba yebi ata place bitumbe bandaki bitumbe sukelaka bango nde bakufaka soki tozongi ata na Goma wana ba autorité nyonso o bazana Goma est-ce que na batu o nyonso bakufaki boyokaki keno gouverneur a Goma kufaki gouverneur a Goma tikala kokufa te boyokaki ke ministre Kingandi ya Goma kufaki bourgmestre Kingandi ya Goma kufaki ata kutu maire ya Goma boyokaki keno akufaki batikala kokufa te mais ba o bakufaki ezalaki ba innocent parce que batu wana tango bamonaki kaka matate komi kokota directement ba se déplacer na bango mais siko population nde ezokufa population bango nde bazokufa ka matin midi soir ezo sala pasi ya makasi bandeko nanga yango nazo sengaka toujours et encore na bandeko na biso ya ba congolais de partout ozolanda mama Étoiline na minute oyo main dans la main l'union fait la force to travailler ensemble et kozala toujours malamu nga babatu o bazalaka bazoya ko reportaka o kutu basolola ki donc nayo ozo reporter nayo oza na kati ya batu o bazo planifier ko sala mabe ezalaka bongo donc ndeko Eric wana azape mutu ya kolandela penza de près aza mutu ya kolandela de près parce que soki mutu déjà a livré batu alobi apesi bino na courage wana keno botanga pe kombo nanga cela veut dire que eza na ba plan moko ya makasi bazo préparer bazo planifier koleka oya yaki ko pesa bino information eza bongo tolo bango ka bongo kaba bilo mosusu na lingaka toujours koloba
nalobaka toujours soki ya koloba ezali ekozala toujours malamu na ya koloba bandeko na ngai na ye koprofite kopesa mwa toli kande tomesana kopesa na batoli chaîne na biso ezalaka chaîne ya bana nzambe toyaka koinforme bino toyaka na batoli toyaka na makambo ebele awa sikoyo nakomi na temps ya toli mwa toli na nga kande nalobaka ozala mokolo ozala mwana moke toli ekipaka nango te toli ezalaka ya bana mike te ezalaka ya mikolo te toli ezalaka ya bana nyonso ya batu nyonso plutôt yango bandeko na nga toli na nga ya lelo eza ke bandeko tobibatelaka na bapriere soki omoni vi na yo eza vi moko ya bitumba zala moto ya bapriere moto oyo azalaka makambo nyonso avant esalama ifo nanu alela moto wana azalaka moto akovivre na badistraction te moto wana azalaka moto moko bapriere ifo ezalaka ya makasi pourquoi parce que vi na yo bazolandela yango de près vi na yo satana azolandelaka yango de près zala moto ya bapriere longwa na badistraction moni na mokili oyo il y a de ces personnes bakosekisa yo na makanisi na yo omoni ke motu kinganda alingaka ngai motu kinganda asepelaka na ngai nzoka alingaka nde komona échec na yo alingaka amona yo olela ye asepela bato mosusu bazalaka bongo eza bien kozalaka na popularité kozalaka na batu kozalaka moto ya batu eza bien oyo le jour na ozala na problème bato bakoya kotala nga bakoya kosunga nga ezalaka bien mais le même bato oyo bayaka kotala yo nde bazalaka bato liboso ya koseka yo bazalaka bato liboso ya kotonga yo bazalaka bato ya liboso ya koplanifiaka mabe mpona yo yango en tant que mutu zala na nzambe ke ozala na mokili mobimba soki oza na nzambe ata soki likambo mabe elingi ekomela yo nzambe na yo oyo osambelaka akotelema mpona oyoka soni te mais soki okobanda ovivre mpona bato yango okomona makambo nyonso ava osala ifo nanu eshue bato baseka yo makasi parce que yo ozotia nde bato likolo liboso plutôt ozoboya kotia nzambe likolo na kilelo oyo tia nzambe liboso bato baya nsima na mokili oyo bato ebele baza bandoki bato ebele pa kindoki kaka ya kopumbwa me kindoki ya motema mabe azolinga échec na yo ye akende liboso yo ozongaka nsima il y a de ces personnes qui sont comme ça alors soki okozala keba okozalaka moto akolelaka na vi na yo mobimba wana eza kaka conseil mama Etoiline apesi na ndenge moko ya bia voilà la famille tokomi na suka partage na biso soki otelaki nga j'aime te tilanga j'aime salelanga partage commentaire et rosalanga kitoko mingi en tout cas permettez-moi surtout de vous dire bye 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 et à la prochaine ciao.